likambo esengeli na biso tosepela na race na biso parce que tozali loposo ya chance oyo nzambe apona oyo nzambe apona na kovanda nzambe atia elembo aye kovanda na biso apesi biso chance tokende topanda sango tosala misala na ye toyembela ye mpe tokumisa ye yango wana esengeli tosepelaka biso bato mwindu po ete bokonzi ya nzambe ezali epai na biso mais esengeli na biso totambola na bokebi mpe na kotosa makambo na ye nzambe akozala na biso mpe akobatela biso na mokolo wana mpona tobetama te esengeli na biso totambola na kobanga nzambe po ete toyeba ete tokomema bato wana wapi lelo so totali na monde ya lelo eza na bapaster ebele bagangaka ete moi c'est l'homme de Dieu oui bagangaka bazali ba l'homme de Dieu mais milimo ya bato oyo bazali komema bakomema yango wapi milimo ya bato ebele yo chauffeur oza komema yango wapi bayeba esika bazali komema milimo wana suka nango bakokende kobwakela bango wapi likambo ezali monene biso mpe bango babete baza komema me bayete bango likambo te biso nde toza na likambo mpo bakoya koluka biso esengeli na biso totosa mpo na ntan wana toyeba mpe nzela nini tokomema bango ntina kati ya Yelusalemi soki tokoti bango na kati ya Yelusalemi te ekozala pasi mpe mawa ekozala pasi mpe mawa yango sepela na mutu oyo afingi yo le akoya kofukamela yo akopesa yo raison mpe okoma mutu ya lokumu okoma mutu ya lokumu po mokili mobimba na bato minene oyo toyebi bato makasi bazali bato puissance bagane puissance ya monde oyo bakoya koluka biso lelo soki okei na l'église na biso eza kotambusa mokili soki okei na kati église bateya kombo ya papa Simon Kimbangu te mais soki okei na nkamba okende okuta bango moko bakendaka kuna lelo okei na nkamba okuta bamaser bazali bakendaka basango bazali bakendaka mais soki baye na église na bao libanda jamais balobelaka bango ke papa wana ye azali nzambe jamais balobaka yango te siko bino bozobombela bato likambo mais yo moko ozokende kuna okende kosala nini na paster bayokanaka te mpo nganga alingaka nzambe te mais yo sikoyo ntango omoni ke moto azangango ke banganga kosala nini soki oyebi ke likambo eza banganga wana yango esengeli na biso tozala mayele soki bango bazokende na nkamba mpo bayebi ete nkamba ezali esika ebombi makambo nyonso pesi makambo nyonso ezali biso bakimbangiste tozala mayele mingi tosili kolemba mingi mpe tofandi na bandaku tolobi ete tokosambela na biso lisusu te likambo te yo olobi okofanda na ndako osambela lisusu te vanda na yo me ntango ezali nzambe akokata likambo na ye nde tokolela pasi mpe mawa me na ntango wana mawa ekozala lisusu te ntango esengeli toprofite nango yango oyo oyo afandi na ndako tolendisanaka bandimi entre biso esengeli na biso totelemisa baninga oyo balembi tala makambo euti kosalama na mboka ya RDC evandisi bato ebele na bandako balembi ebele balobi mpe tokosambela lisusu te nzambe akosi nzambe akosaka te nzambe ayebi likambo ntina ezali kosalama toyebi baoyo esalama bamenase esalama bamenase oyo banda na ntango ya papa Simon Kimbangu bamenasaka mpona likambo ya nzambe ti lelo na mondi wana batika yango te ezalaka kaka toyebi baoyo bakendaka kotumba nkamba basukaka wapi babunga mpe lelo bazali kaka na bitumba baza kobundisa mais bakolongaka te nzambe ayebi ndenge asalelaka likambo na ye
aibitina asaili likamona ebo balinga biso te balinga biso te mutu azali na nzambe esengeli na ye aza na bitumba po ezali normal soko za bitumba te seke oza ya nzambe te batu ya monde mabe bayokanaka te na monde biso tozali na yango esengeli na biso tobunda kaka na bango mais bapapa babanda kofanda babanda koloba papa jangenda bafanda kana bapapa bamuta babanda ko sala barenyo suka naona renyo babanda koloba kaka ete tokolonga donc ata bitumbeza ndenge nini ke bamoke tokolonga kaka butu ate umeli suka nango tongo ekotana donc elikoloba ete ata bitumba ya ndenge nini eza koumela me tokolonga mpe tokosekela likambo engenge esalama na mboka ya RDC moto ayebi yango te nzambe ayebaki yango ndenge asali likambo na ye bato bagangaki ekozala boye meloko esalami te mboka oyo nzambe apona moto moko te alongaka yango ezala bokani bokosala ndenge nini bokoyemona ndenge ekosukamela bino oyi koloba ete moto wana nakokale lelo nakoboma ye mais okokamwa yo moko na ndenge makanisa yango ekobungela yo okosutuka boye moto wana si alekaki okeke te na nsima biso bato tozali na nzambe esengeli na biso toyebaka likambo wana mais tokolonga na makasi na biso te ezali na ngolo ya tata nzambe soki tokotosa maloba na ye mibeko na ye malako na ye nyonso oyo alobeli biso yango esengeli na biso tozangisaka te en difficulté ya kosambela soirée te losamba tongo boma tozalaka na ntango na te mais papa na biso aloba na biso ete tosengi tongo soirée mpe ya bangonga tongo mpe soirée tozalaka na ntan te menaka ata na yango osengaka mawa epai ya tata nzambe bongo nde akosalisa biso yango na mokanda na biso ya lelo eloko tokokenda yango na mokolo ya lelo mingi vraiment ezali ete totosa totambola na solo totosa malako ya papa Molimo Santu tolanda matambe ya papa Simoki Mbangu po ete na ntango ya suka bakoka kobeta biso te tobeta mabafimbu te na tomema bango tina destination oyo bango balukaka mpe biso tokosepela tokozala na lokumu epai ya nzambe na biso esengeli na biso totosa maloba ya papa na biso mpona lelo tosukisi wana na kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santu amen tobondeli. Notre Père qui es au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous notre offenses, comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Mais ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Mavangu keleke kundi kulendi kotako tomaki fipe kwa kwe kundi ezile sulu pasi enina ominukia kukia kondre mavangu keleke kundi
kulendi kotako zaisa masoma na mavanga kwa mfumu Yesu ya ndiloloki avoke wa umukatu kuna mbilu